Allô? Oui, tonton Mike. Osololi na ye? Nauti oyambe na telefone, auti obenga nga na telefone, azowanga nayebi makambo wana te, bona boye tusa na ayebi. Yoka, yoka, baza ya baje na bango. Ma ngai eza baje na bango oyo nga mpe nasepeli nango te. Nakendaka na aéroport mokolo mosusu, apo azokoya, nakezwa apo na aéroport. En tout cas, s'il te plaît, naoloba no makambo wana, kobimisa yango te, eza bamakambo ya soni, kobimisa yango te, s'il te plaît. Yaya, moi je suis pas na baje wana, baréseau sociaux wana, nakosala biloko ya baréseau sociaux wana te. Nazwi ye na aéroport, toyeni ti na ndako ya Ariashu, tolambi, toli oyo nakende tika ye. Nayebi te soki basololaki ndenge nini, soki abanda kokopelele ye déjà moto yango. Namona kaka mwasi alandi nga na bana, tokende kotika ye epai ya tokende tika po tokomi totika po azotala kaka elongi ndenge azotalela ye wana. Nabi oh, tant tokoti na car, nayebisi Arashuke: "Mais garçon azotalela bien te, on dirait, on dirait, on dirait oh aza camarade ya, azali camarade à l'autre là et tout." Bani bani bani, nabi namoni aza bizarre. Ntango nabi namoni ya bizarre, tovandi, tozongi, namona akomoloba ono weekend oyo il faut akende epai ya bapo kuna. Nabi okesala nini? Naboyi ko kokende. Abizwa aposola na ye mpo nakende kuna, azwi aposola na ye mpo akende kuna. Nga ko naboyaki nanga kokende etu. Alors ntango namoni bamakambo wana ekomokende bongo, toza kosola na biso, tozalaki bami, namoni ke ah, yo na obimisa na makambo mabe mabe ya bainternet, nazwi biso kokende nzela wana te, yo olingi olanda banzela wana. Nde nakamati, natiki nanga bango, nakoma naoya nanga esu Liège wana te. Etu etu nayebaki ke osukele bongo, nayebisaki: "Fais attention, omoni ndenge ozalaki na baréseau, okozonga na ndenge ya mabe." Yo oyebi ke wana camarade ya mobali na yo, oyebi ke azalaki na mwasi na ye, yo oyebi ke abima mpe na fille oyo nani ya bajournaliste Rafi, okomi na ye ndenge nini? En tout cas, nasimbi motu. Omweka nde obenga, nabengi, nayebisi mama: "Nayebisaki yo te, Belgique ya mokie." Donc owuti mpenza na libulu, oye komitindisa na libulu eleki makasi. Oyo wana osali wana ezaki bondumba ya saleté, tu n'as pas de personnalité. Olandi nini? Jeep na ye na ndako. Na ndako wana yo omoni wana, omoni wana, olandi yango, eza mawa, osuka mabe na mboka oyo. Moi soka nde bayebi yo, 2, 3, 4 personnes basi balali yo, esili, osuka mabe. Na nabengi ye, nayebisi ye, nayebisi ye: "Yo, nayebisaki yo." Ayeli nga mpenza, ayeli nga problème o o o o, akomoluka baraison. Natali na bi: "Mama, nga natimba Ayebisi yo koleka." Nini? "Natimba koleka yo, nazoyeba déjà place okende wana ya entre nga na yo, na banda obima na ye." Si si, eza wa wana. Après natimbi. Na biso bamasolo yango, yaya. Tobanda obima na ye, natimba koleka yo. Namoni ke jo na yo, en fait alandi jo na yo. Pourquoi? Po amoni ke ayokaka ke jo yango azalaka ne akipaka basi, akóma lokola chauffeur ya basi. Asalaka boye, asalaka boye. Tu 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 tu, amoni jeep, amoni ndako, apo anégociele makambo tutututututu, basali lisolo, lipasa na ye aye, lipasa na ye wana abengaka ngai su te depuis akenda kuna. Bakóma na ndako wana depuis akóma kuna. Donc bakenda, bakóma kuna, moni ya ndako yango oyo, tobalana na biso, tovanda na biso, bakotaka libala bongo. Antuna mwasi, antuna garçon, nakanisi ko mwana wana abotaki na Rafine, eza mwana ya Rafine. Omi ntango nabengi ye, ayeba amiloba deyake na sambwe. Nabi ngam nabimisi yo na pasi ya bilobaloba, naye na couvrir yo, na protéger yo. Nzoka nde nayeba ye teke na protéger nanga ndumba ya mwasi et tout. Donc na protéger oseke makambo bagarçon wana babanda koloba ezala nango ya solo et tout, et voilà. Te baza bana basi moko nono baza omoni kaka balia azo na liège rafine ayaka boye eh? Papa bana na rafine rafine eh, rafine simo ezalaki ebele. Te rafine azalaka na ye boye, mais akosala oyo te. Papa ya camarade abanda koya kopesa papa bana no mosala. Eh, azosala ye na esprit na rafine atimba mpe koleka ye ayaka cherche atimba. Oyebi mpe ke abima na rafine wana, baproblème akoluka na internet lelo. Soki mpe likambo wana evandi na internet, oyebi ke abima na rafine. So bayebi kaka Mark alalaki yo, oke kozwa mobali ya bato oyo rafine mpe azwaka. Oyebi ke rafine abimaka na ye na mobali ya bato, oke komikotisa libala yo moko. Camarade ya papa na yanga Mike, oza na dossier ekosepela na biso. Omoni, ngam nabimisaki yo na likambo oyo, nakomeli ye, nayebisi mpe apo nabi apo oza ndoki. Nga nazwi ko na nga nakezwa yo na aéroport, oza bacomplot na bino, oza suka na ndoki. Non. Bino bato maboke bwa vraiment. Apo kolelanga ba 50 euro, ba 30 euro na bacapture d'écran, bavima na ndosele petit tiers, ata mwa 30 euro, petit tiers, ata mwa boye. Yango aza mpe andoki. Apo ateka, donc en fait nakomi troisième personne. Apo ateki ye. Ya mpo koteka ye mpenza lokola marché mpenza, bateka biloko ko mwana nasili valeur ebele libala. Mama Olive abalisaka ye vraiment ya kafu kafu wana, akokoma na baniveau ya mibali ya boye te. Aza mosala nga tikalaka na niveau de ufa likolo. Te, akosepela sikoyo. Nayebisaka ye, obi nga ntango nakei, nayebisi ye, nabi yo, yo mpena napesi yo valeur na mboka oyo, babengi yo mwasi ya lokolo pete etu. Nabombi nanga mpe ku relation wana. Heureusement nabomba nanga relation wana, mponga mpena nabomba ye nanga relation wana. Naloka babese na bino wana tusa, bato balandilandi bino tusa mpo na nsima nango ayobwakisi. Oza mokolo, otimba ti otimba. Ntango natali kaka boye na bibu, nabimi na ngai na relation wana, nabimi na nga na relation wana, nake na nga, nayebaki film nyonso. Papa, ngai na mobali natalaka kaka mobali no devant mwa mwasi wana, niveau bakokende likolo mpo aa lokwa kizengi lokwa mwa mwasi wana. Namonaki ye mpenake tanda azotala ye, azotala lokwa moto aotanga soyi. Aza complexe na bafinalité, aza papa balango, aza complexe moko nayebi te. Nayebi yo, afandi wana, otala nga, atali, atali jeep, natali nini, place rafine atiki yo, ye kamati oyo. Eza kutu jeep ya bakia wana, eza bajeep papa wana, eza jeep wana, bakia bacarton oyo, baoccasion oyo, tout ça. Atali kia, atali ke asomba ndako, alobi: "Oh, mieux vaut nazala deya na si na avance." Nga nabengi ye, nayebisi bo avance kitoko, en plus eza na Liège. Masolo na yo mpenza, so babi babeta yango lelo. Nga naluka nimero ya papa bala nde wana, mpo naza nango te. Naosengasenga bazapesa nga nimero papa bala nde, mpo aza nanga mi na Facebook, nasololaka na ye mpe, mais vie ya kobungisa telefone. Kobenga no, kobenga no papa bala te. Moto asovaki ye eza nga. Omoi moto obenga, nabengi ye na banza ero baa na fièvre, ayebi nga bien. Nabengi ye, nabi ya bon nde boye. Akopo ya aloba nanga mpe ye Mark Tabu wana aza na nini? Aza na nini ye Mark Tabu wana? Sia aza na eloko nini? Baa na eloko bafika bata tenga mpe panzo, oza mabe, oza mabe. Alongolanga kuna, aza na otya monoko pamba, tika otya monoko pamba, c'est pas bien. Ozofinga moninga na mobali so aza lola binga na kota nde baréseaux sociaux, bino mbale bosamba, bino mbale ti. Natindeli voice na biso, natindeli soki awa bakende nanga bongo na kosepelisa ye ya niveau, mais naboki likambo yango ebima, mpo tika mama kobimisa likambo ya boye eza ntina te. Tika bango bakende bakosuka. Mobali no nde moto akolela etu, mobali no nde moto akosuka na ye. Soki tobi tolanda bongo, bakokanisa lokola neti toza na posa na bango. Nga asepela ye ka lokola olobi na nga, nga mpe nalakisi yo kaka nde makambo na nde moto atekaka mwana wana, point barre. Tata wana monene wana ya libumu wana nde apo moto atekaka ye, mais koluka te kokende yango soki mosika mosika mosika. Lobaka na po wana ke yo natindeli voice. Nayokaki na nga yango déjà, nayokaki mwa eko wana, nayokaki yango. Sikoyo nalotia bana mpe bana bana bayebisa ngai yo, on a vu papa pa babenga papa, on a comme papa Lizwa, il a de faire l'amour avec un tata là-bas à la maison chez nous. Tata là, il a dit que si on faut pas qu'on vienne ici, c'est pas chez nous, sinon il va nous tuer. Ngabi oh nabi ata mosusu bana mike bana bango mpe na 8 ans, bana bango mpe koloba mpe bien te. Ngabi, est-ce que il va vous tuer? Pourquoi? Vous avez fait quoi? Oh, parce qu'il avait de ses deux enfants là-bas, il a train de faire des bêtises. Ozomona ngabi ya bon nde sikoyo naye komona lobi leki nde nasali live na TikTok, azosala o nabwaka misu namoni bamoko photo ya jeune fille na ngai ya mwasi na mire. O osepa na ngai ti ozomona nde nabebi bakonti bato bande oloba na ngai zane yango yo tout ça po apongo nazwaka place ngai asomi ndako awa nde esika papa bana nga aza. Tozalaka bisi moko, biso nyonso tolekanaka bisi moko. Ozomona apo azwaka bisi na ngai mikolo nyonso. Omona kuta nazwi bisi awa, ah, okitaka na ndako na biso wana, okosalaka nini? Osalaka nini place wana? O te, naotika bahuile awa ya Blaise mpo euti Kinshasa te, naosala eloko moko pa Blaise awa. Nabi bon, ntango bacamarade kaka tout ça, ye ayebaka po te ngai nalakisa Blaise ya po papa banga, nalakisa ya po ngai nalakisaka ya po ntango andima na mariage na biso. Mutu te, Apo aza vraiment ndoki, ndoki, ndoki. Se Apo nde moto akoma nde azoloba nanga mpe bongo esali nini? Esali nini? Asoka mwasi te. Ngai toza koloba na ntango ayokela, nayebi ke ye moto asali kope wana ekomi o ngai nalobaki nanga kaka, ngai ngai alobela nanga kaka ndenge kaka tika naloba tout ça. Ngai nayebaka bona, nayebi nanga ngo te tout ça. Ye moko azolinga mibali nayebi ye moko, alinga nalinga mibali na ye moko, asala kindumba na ye moko. Ngai asala kindumba nde siko commissionnaire na ye ya mibali na ye. Ye commissionnaire ese ye ako accepte likambo wana? Oyebi ke azalaka na ndako, ako accepte likambo wana oyo ofandisaka ye wana mpe basalaka ye wana? Heureusement natumbaki déjà, heureusement natumbaki déjà. Ntango natali bongo, namoni baya Paris, jour baoke Paris, baya Paris. Oyo ayeka mbamo aye, bake Paris, basali vie na bango na Paris. Après azongi et puis voilà, voilà. Donc garçon wana mpena amonaki lokola nga tusa nzoka nde nga naomoni yo nde badeni de deni de yumba oyebi baplace balandi yo te. Nga nafandi na momi wana, aza soki un mois, nasali ata 50 fois et tout. Banini yo zwa, continue na esala oyo osala et puis voilà. Non, n'importe quoi. Apo ti nayebisi wana, tika bayebi nga nayebi wana, baleli, basimbi motu place nini tosuka na minute oyo kaka bu na basimbi motu, place nini tosuka na minute oyo. Nabengi ye, nayebisi ye: yo okanisi makambo oyo osala, ça se sait pas. Akoma ye kaka azotosa esu te. Oloba ni likambo boye, aotosa te, akomoluka kaka baraison, akomoluka kaka baraison, akomoluka kaka baraison, akomoluka kaka baraison, aluka raison. Nga nde apo azokosa eke fanda na yo, ozwi da ndako nga na osombi oyo tobanda kosala bafete na biso kuna. Ye kuna ofutela ndako te, bafutela ndako te. Donc ndenge eza wana, apo anégocie yango etu etu, bavandaka wana, baosala vie na bango, okebi etu et voilà, voilà, voilà. Donc c'est un peu ça, parce que apo abandaki konégocie c'est que leki na ye avant la cohabitation avec Apo et tout ça. Alors leki afala cohabitation na Apo? Non, po mpona makambo ya mikanda na etambola bien. Mm. Bani bani nde kaka bamoni nga, baobengana mpena babia fi yanga ake contacter Mark etunga bi. Mais oui, puisque nga naloba naye epa na bango, naomona clair te. Il faut mona mobali no yango misu kaka lokola neti soyi ekweya. Nayebisi mama, mwana mobali oyo aza bien te, ye pa okipe neti aobetaka kara, obeta kara wana, baoswana na ndeko ne ya po ya ndeko ne ya po ya po abandi otya dièse, abandi otya dièse, abandi otya dièse, abandi otya dièse, atyanga molungi oyo baya ozwa ye kaka adeplace, akende, bakende weekend kuna nde bakende ba weekend na bango kuna. Batelengana oyo faser, oyo mpe faser, oyo kote oyo libala ekufi, oyo kote oyo kuna azwi, akomi telantela na niveau mwana azalaki nango, akomi na ntina niveau akokweya na bamibali moko baba losambwisa kuna banini boye, bana kotekatekaka yo. Baoteka te, azoluka nde, azoluka nde place nini akokende etu ya bien, place bakosombele boye, place bakosale boye, place bakosale boye. Ntango amoni, amoni mpena garçon nanga, ayebi ke nga mpe nayebisi garçon aza bagarçon mpena oyo bolole. Soki azwi mwasi mpena ya boye, akokomaka bolole, c'est sûrement. So babine bouge boye toke boye, bouge boye toke boye. Nga sikoyo eza bongo te. Omeki boye na telemeli yo, omeki boye na telemeli. Oh, Ya siki alingi sikoyo motu pena, hein? Akoma pena lokola obi eh, nga timba sikoyo ya koki makambo timba ta oluka sikoyo eh, eh, na mpo nini nalobi na awangani yango awangana yango bio makambo nini balobi nga nayebi nanga makambo bazoloba yanga te nga nazolala nanga bilalama nasi nayebi nyonso tu yeba yango dans quelle salle drap oza nango sikoyo to soki ekomi kaka okomi na singa soit totumba yo soit totumba yo te ozonga nazongisa na monde na yo wana ozalaki to nazongisa yo te mais soki tozongisi yo topesi yo succès déjà succès yango deja nasi nabendi eza nango esu te mais vous continue vie na bino ya salite mais au moins ntango bando omona nga obando oyeba a ah, ayeba ke nasala salite ya boye mm. comme ça oyeba yango. Ah, toza na na vida jardin d'Eden. Tosunga bana oyo oyo okota likambo oyo po baa bana Nzambe, Nzambe mpe akota makambo na bino. Basunga biso na baka na basaki na bakaye na babiki. Tobanda kotelenga na balabala soki mama Emilie asalaka oyo te mais ero biso toa na balabala. Nzambe abatela mpe mama Emilie place aza apese mbongo na na posa totanga ndenge bana bato nyonso baza kotanga mpo lobilobi mpe tokóma bato. Kola pambola bino mi papa shika pesa libro benga ye penza ya kozite te so moni ma ana te kende mbala moko Bible elobi soki olingi osala likambo ya malamu ozoyoka oyo mabe sala ya malamu parce que ce qu'on vient d'ajoute vient du diable le père des mensonges. Donc si vous avez directement la conviction d'aider Yaya Sala, moi je crois le Dieu que j'adore et je prie Jésus Nazareth. Téléphone à papa oyo na nzela na yo ekosonne mpe akobenga nga tokopambola Nzambe. Donc soki bana Nzambe apesi biso alobaki ete tobokola bango lolenge tokobokola ya biso ya ndako. Alors soki ozo préparer rentrée scolaire ya mwana na yo akozonga na basket ya sika na uniforme ya sika, pourquoi pas penser aussi na bana oyo Nzambe apesi biso. Nzambe apambola bino, balobi oyo yo oza koseme okomoissonner yango un jour. Tozwami na avenue Kinzola numéro 49, quartier Régie des Eaux, commune de Kisenso, référence 3e Dodan. Pour tout contact, benga biso na ba numéro oyo. Orphelinat Vida, lobby ya ba orphelins. Bate basala banini te na live na bango alobi azobala nga chéri mon cœur babenga na live bongo mon cœur chou o oh. Nga namonaki wana na o oh, nakolota to nini ozomona. Eza soni hein. Mon cœur chou soki nabwaki eloko moko, nabwaki eloko moko ya place awuti, bauti bauti kolala ye ata plus de 50 fois. Totala libala wana ndenge ezala na elengi te. Alingi nasepelisa ye. Ya papa azofinga mpe o bamarke ala bana nini yo bitika buzo bato baza kola kola oza parent kola ozobota mpe bana basi mpe tout se paye ici bozosala wana okomi mokala ya papa bana. Bamarke wana babani basala libala na bango problème ya te. Mais nga aza mwasi na nga te, navandaki et tout tobimi ensemble et tout na aza, aza mwasi na nga te, nakobimisa kuba biloko wana te, na nango mposa nango te. Apo oloba nini moto omemeli ye kuna oyebi combien de fois na kati ata ba 50 fois C'est ça. na masoko na makambo nyonso tutu memeli memeli nga na kati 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 namelisi na bamasuba n'importe quoi sûr. Ariachou. Eloni omemeli okipe bango te, tokokenda bango te, nalobeli bango kaka wana esi kopesa bango eloo te, sundola bango, nayebaki histoire na bango eza bongo, sundola bango bacontinue baobala nga, sundola bango bacontinue baobala nga mon chouche, sundola bango baobala nga mobali no nde aoluka nde succès, aluka nde succès, babima succès, tika bango na libala na bango babalana, so balingani bavanda na bango ya na ye ya po alukelaka ye mobali oyo bakofanda po atya mwana ne à l'aise soki amoni ah. Awa oza à l'aise te, je crois que awa okozala à l'aise, awa ozala à l'aise na ndako ya bato. Ah, banga mpe makambo nesi wana te papa poso oya kolala kuna bana makambo nyonso to bino epa mbila ke bofuti bambongo olalaka bonoir wana yo ozwi nesi yango eh, leki ya reaction na soki sipesa na mokanda te abofuti ye mbongo basala cohabitation ya bozomona oyo oh, biloko olaka bi etali yo zela okomona yo zela zela soki olalaka kuna zela ndako wana ekomelo ngai zela kende soki olala kuna. Ah, batie mwa batie leki ya recho kuna adresse. Eh. Te na bi te na bi wana baluka basala yango ti baluka basala yango mpo bamona mobali aza yuma mobali aza nebolole to alengaka bo azomona recho lokola moto e mpe oyebi mike yango mpe bien ozalaki na mike oyebi ye très bien tel niveau. Te tika bango tika bango eza eza yango en tout cas kofula bango te. Te na kofula bango te parce likambo oyo so ebimi Ekozala nde soni na biso, eza soni na bango te, bango baolo mobali wana kofulama. Oh, bon, likambo so ebimi eza nde soni na biso etubani. Nga personnellement eza soni na nga te, na na nga jogo etubani nini nasali oyo nakoka kosala etu voilà. Mais mobali wana abima na Rafine. Atiki mama bana ne kuta boya ye mpo na makambo ya Rafine. Ye moko eh, Ariachou azoyebisa nga oh ye abima na rafine etu bani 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 abimi na rafine so natali rafine bavi ya barafine banini sikoyo oke obima mpe na c'est grave, c'est grave. Sikoyo babimi ndeni ka bongo mawa ah, mobali no aza namona nanga babitanga so ya basi me garçon wana aza fin quoi. Enfin, donc soki omoni bacomédien wana donc vedi bakolela ye donc bato maboke wana bakolela ye donc bakoutilize akomi mpe chauffeur na bango asala oyo apo alingi asala oyo ceci cela eh, eza pasi moko nayebisi yo nayeba eteke na banda kosola na nyama zamba mwana na nyama zamba aza suka na nyama na zamba oyo apenza nyama na zamba ale so pete moko donc okozwa niveau te eh. Ah, ça va. Ma, bon, ma, ma bon week-end, ça to garder contact. Oyebisi ye bongo azoloba ke marka ana nini? Eh, azo dénigrer quoi. Maka na nini nga naoki ezwa ye na aéroport nga na koloba na ye bena naozongela ye yo oyo oloba nga maka na nini apoke bana awa oloba nga maka na nini makambo osali wana buzoba wana yo osali wana yo ozomona yango te oyo ata na soni te tata monene bona libumu monene olingi na expose yo Eh. Olingi vraiment na expose yo sikoyo. Abo deningi vraiment kaka na eloko nini? Eh sikoyo, eh ye nde nani? Eh so aza vie na ye. Oh, nga ba kumza omona pe na solo ko tozo ba pe ba pe ba solo pe bongo. Azongele na azongele na ayamba nga so aza makasi ayamba nga. Problème tout papa. Ça va yama. Merci. Hein. Oui, allo tonton Apo, namoni obenga. Hmm. Nasoli na leki na ngai alie makoka cousine na ngai oyo tobengaka sikoyo. Tobengaka mais yo na comprendre te abi na nga comprendre te yo ozotya kombo na nga radio te. Tonton Apo, natie kombo na pamba te. Nasoli na Marc ta ba confirmer nga coopération wana osali ya Riachou, yo moto osali yango. Okoma kofanda epa Blaise. Ozo ya na comprendre bato bayebisa nga nani bana bayebisa nga wana ke oyo yaya tonton là-bas qui habite là-bas yo no kuma ofanda epa Blaise yo no moto kabeli Blaise Ariachou ozo mona j'ai parlé avec Marc beaucoup hein. Il m'a tout expliqué jour nozo na aéroport jour boyaki na ndako wana yo moto opesi Blaise Ariachou toto po na regretter makasi. Bongo oza parent oza po oza parent yaya oza parent yo moto opesi Blaise Ariachou Marc ta ba confirme nga abi mpe naloba na yo ke ye moto ayebisi nga ngo ye moto ayebisi nga na na confirme moto ayebisi nga ngo yo moto opesi opesi Ariachou pa Blaise ozomona omoni Ariachou wana alanda Blaise kaka mpo nakuti ndako ngai si naloni na Blaise ozomona yokanga nanu oyo ayebisi yo ke oloba bongo c'est faux, c'est faux d'abord pourquoi puisque jour aye kozwa ngai naketelaki awa avant nakepa na nga ozo comprendre avant nakende place oyo naza avant nazonga place na nga kuna esika nazali ndako c'est pour cela qu'elle m'avait amené ici bazalaki na ye après jour elandi toya awa baye bazwi nga mpo batika nga place nakendeki na. koengage bato na koporte plainte na mbila ke afandisaka bato, afutaki bambongo kuna, alingi asala cohabitation na leka na ndeko ya shupo, azwa mokanda, afuti ye mbongo ya lokuta. Mbongo mama bola mene be Blaise tene ekozala tombe pa bato nyonso wana, ekozala tombe. Yoka na yebisa, yoka na nga aza mokala bato te, nga apesa bato basi te. Marko alobi na ngango très bien, eza cope na yo, eza coopération na yo moto osali yango, adetaye nga nyonso na badetail, eza coopération moto oyaki na riachu wana, ozokabeli ye, akabeli papa bana no, moto apesi ye. Ozomona lelo bayebisi nga, alobi ariachu wana na papa bana wana mpo akuti ndako wana nde basali yango bona motuka yango nde wana ya pembe, moto ekosa ye. Mama Olive apesa ye ya ebele, andima mama Olive te, kaka Blaise akofinga moloko na aloba chaque fois lobaki ariachu wana akuta ngai na investi na kati ya ndako wana te. Oyo amoni ariachu akofuta Blaise, akomela bino ngai, bino nyonso motu to ayebi aza participe na eloko wana. Blaise akomele ngai, akomele ngai, toza na poto, tout se paye ici, onga na osala. Yoka nano, oyo kosala problème te, mais bolongola ngai pesi ngai nazalaki mokala motu te, nakinoza motu nabelakisi motu te. Eza bien te, oza tobota bana basi wana, bato wana bana basi kasi onga na mona kobokola bana nga nga moko, bino boza boza bien. Blaise nga bana komi monene, akofandisa bacamarade, akofandisa bato baya kofanda epande komi hébergement nde wana, azela makambo na osala na ndako wana, aregretter. Moi, j'étais là, ezalaki juste nakomaki sika par rapport à makambo nga azalaki nango, nayaki wana après alongwe nanga, naleki nanga, ezalaki ça, mais ça n'a rien à voir avec nto. Et puis jour yango oyo elandaki wana, bayaki juste barbecue. Kosala nini? Sa bango namonaka ye moto okabeli ye mpo bonango olobangaki kosala nini? Aza mwasi wana ye esila. Non, moi je te dis ça, oyo pourquoi nalobaki na bongo, nalobaki na bongo puisque nga nayebi ke yo nde tosolaka na yo, baka nanga ke no na na mosu nanga moko boye na Nga solo makambo soko beta mpo nga ça fait longtemps depuis makambo ya zoba oyo ya reache ezala ya ya Rafine Tuma, ezalaka na kata contact na nde nakokuta na bisi jour wana na nyonso yo tomona, tomoni ngo obengi ngai Dorcas, ozomona nde na banda kosola, nde na banda kosola na yo, ozomona aza papa bana ngai na na droit kolade même na suka parce na investi ne ya trop, ndaka na baza kobonda lelo, bato baza kolala kuna lelo kako. Otyanga na kati ya makambo wana. Ngai motu te lelo, ata ngai mpe nakokota nanga miniature na ndimi motu takota biso tu tokokota. Blaise alinga ayebana akoma star, akoma star partout, akoma star, alingaka yebana, alingaka ya shuta ngai motu to akoyebana. Ozomona ngai maka ata baconfirme ngango. Bokotisa ngai, bosala ngai, bokosala me ngai nayebi na makambo wana te. Je connais rien de ça, c'est tout, je connais rien de ça. Afanda na Blaise, bafanda na ndako wana. Blaise akomela motu tu aza na nsima ya show, akomeli ngai likolo ya ndako ngai na investir. Bana mibali baza te, acha mpe na papa bana botaki nde bana asomba mpe ndako na poto ti ngai na investir bana fana bato moto to azolula yango. Blaise azotourne na kiti, bamela bawisco dokas, asombelaka bango, bamela bafufu dokas, asombelaka bango na kati ya ndako wana. Nabengi yo mpona faire voir ke ngai bien sûr nayaki par rapport à situation na nga, je suis passé par là et puis nazali ngai sono nayi makambo wana te. Nga Mike aconfina nani, Mike to asinga mpe eza yo moto, yo moto osali coopération wana bi mpe moko ayaka singa bina ayebisa yango yo ke ye moto ayebisi nga. Nde moto atekaka mwana wana, point barre. Tata wana monene wana ya libumu wana nde. Nayokaki mwa eko wana, nayokaki yango sikoyo lotia bana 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 bayebisanga yo, bana bana bayebisanga yo, bana bana bayebisanga yo, bana bana.